Remarque papa asali biso po ete soki tata amoni erreur atiki yango, tokokanisaka ezali kaka malamu. Yango ntango ye amoni, akebisi, toyoki yango mpe oyo ayebi likambo papa atuni akoka kopesa eyano. Toyamba mpe totonda maloba papa apesi biso mpe ba remarque asali biso, to corriger yango mbala moko, tozongisa originalite ya ba cantiques kimbanguistes. Totonda yango na kombo misatu ya bule, o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Papa, totondi yo botondi. Likambo oyebisi biso ekoti tout droit na mitema na biso. Po tango mosusu nayaki na Nkamba, obengaki ngai. Tango obengaki ngai na kati ya ndako, oyebisi ngai Dirigeant bokotisi biloko ebele na kati ya musique na bino. Alors tango ezo kobeta na ezo passer na ba television ba clip bana bazali kobina. Nalobi papa merci. Et puis oyebisi biso ke ba originalité na bino mosusu bazali kobosana yango. Na ba nzembo mosusu oyo ya kala ezalaki ndenge ebimaki mais tango ba musique ekoti tozobongola yango. Papa likambo wana ekoti na motema tout droit. Eloko tokosenga parce que departement de chant ezo kosala te. So departement ya chant ezo kosala te papa biloko nyonso wana po biso na kati ya dirigeant toyebi mateyi oyo babengi censure. Nzembo nyonso oyo sika nyonso ekozala il faut eyembama il fallait ezala censure. D'ailleurs papa représentant azali wana asalisaki biso asengaki ba technicien ya censure mpona koyebisa censure ezali na niveau nyonso yango papa toyoki esali biso mpasi ekoti na mitema eloko tokosenga tozali bana ntango tozokende tokoyebisa likambo wana tokosala makasi mpo ntango bana mosusu basala na régime toyebaka te tokosala makasi ezala biso nyonso oyo totiaka baclips na télévision totiaka ba CD tokokotela likambo wana papa po ete likambo wana esila et puis aratelki ndenge azali awa papa mambo mpe biloko baye kopesa yango ntango mosusu eyaka mpa na biso te esika basalaka yango tokoyeba te mwana botosi ezali te balekisi kote wana mosusu so bamoni ke eloko wana ezali malamu te eleka te papa bolimbisi kaka tosengi tozali bana mpo lingoma molimo santu ndenge ya kala toyemba ntango toyembaka tokoki kobina te oyo nyonso tosalaka ezali lisumu monene mpo na biso mpo yo tata nzambe olobi ezali mobeko papa tokokotela likambo ndenge oyo etali biso badirigeant tokosala réunion mpo toyeba tosepelisa nzambe na biso limbisa biso nyonso papa limbisa biso nyonso toza bato ya mabunga parce que biso bato ya mokili balanda biso me biso tokokende na mokili te mpo tomoni biloko bazosala kuna biso tokoti yango biso badirigeant tomekaki kosala biloko wana me topekisi yango makasi tokokotela papa mpo ete mikolo koya osepela limbisa biso encore limbisa biso na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo sango amen. La parole. Biso papa tozwaki déjà remarque la fois passée il y a le 17 mars passé bato nyonso to bafetise nyonso na bainvité bazalaki na biso bayokaki remarque wana osalaki biso toza na yango papa tout droit na cœur. En plus de ça bana nyonso tout de par le monde mokili mobimba yebi lelo fetiste nyonso to c'est vrai tozali na bana oyo tozali kotambwisa papa moto na moto azali na bongo na ye na motema na ye mais na niveau na biso de part général ba nation na biso ba province na biso et ba communaux même bayebi déjà likambo oyo boye et même na fin fond côté ya ba section bana nyonso tout bazali averti na likambo wana ke tokoki kozonga lisusu buzoba wana te oyo elekaki la fois passée. Limbisa biso encore une fois papa ndenge oyo toyoka papa président Dede auti oloba yango tozali kolandela yango de temps à autre même tout de suite avant que outa kobima tolobelaki yango na bana ya Bongolo bauti koagrémente biso ya boyeboma et wana totie elikya et comptez sur nous papa na niveau africain tozali kokende tozali kolanda ndenge yo kolinga. ke tosala mpona musique na biso. Et de temps à autre, ba comité na biso au niveau technique bazali koveille na yango papa. Encore une fois, kolimbisa bana, kolimbisa biso nyonso tozali bachantre, tozali koyemba banzembo, tolingi tolanda ndenge yo kosepela papa. Soki osepeli, biso mpe tosepeli. Tosisi boye na komona Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Merci papa, na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, liboso totondi botondi, pamba te tata soki amoni mwana abandi kotengama, esengeli tata abenda matoi. Papa, topesi merci na matoi obendi biso. Ya solo epai na biso toinsistaka papa, originalité na biso ezali nzembo ndenge angelo apeseli yango, ndenge wana nde toyembelaka yango. Jeteki ye wana identité na ye yango wana, yango wana tolingaka te angelo apesi nzembo biso tobandi kokorige epai na biso, tomonaka lokola tobandi kokorige tata Nzambe. Alors wana mpenza biso tolingaka yango te, totelemelaka yango mpona koningana papa, totelemelaka yango lokola mpe outi kobenda biso susu matoi papa, tokotelemela yango susu koleka, po ete biso toninganaka te ntango tozoyemba, totelemi. Originalité ya eglise yango wana, tokoki kolanda bato ya libanda te. Ya solo bana ntango mosusu mwa dépassement ezalaka, kasi ntango nyonso papa tozali kobenda matoi mpe tokobenda susu matoi koleka, po ete likambo wana emonana susu te. Sino papa, totondi botondi, topesi merci mpona likambo yango. Tosisi bongo na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Komba Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santu. Papa, ya solo soki tata alingi mwana na ye, atu mama akosalaka ye remarque. Remarque osali biso papa eke na mitema na biso, elakisi ete yo mpenza olingi biso bana na yo. Ya solo ndenge tolobi, ndenge bakulutu balobi awa, remarque osali biso ekoti na motema na biso. Ya solo papa, oyo yo olobi tokosala effort na ntina ete yo kokosepela papa te. Yo soki osepeli eza mapamboli epa na biso. Ya solo eloko olobi wana ekosalamaka. Tosengela kaka bolimbisi liboso na yo Nzambe na biso. Yo nde okolimbisa biso, yo nde okopesa biso makasi na ntina ete tokokomisa likambo wana epai ya bana, bana bakoyoka bakokosalela yango. Yango toyaki nango na komba Tata, Mwana mpe Molimo Santu. GGQ. Lelo eza mbala misato opesi biso bajeliki remarke wana na Nkamba, mpe olobaki papa tozali koveye nango makasi, surtout ebeteli wana ya bana ya biso ya poto. Papa, ndenge olobaki nini, CD wana eyaki, toyoki nano yango te. Tozosenga papa Sidra kokopesa biso yango po tomeka koyoka. Me nde ndenge olobi papa, toza koveye makasi, kozongela su buzoba wana te papa. Ntango nyonso toza koteya bana, eza kaka bamosusu eza motu makasi papa. Nde tosengi mpe na bagroupe nyonso lokola ezali awa nini oyo bautilisaka sente papa, na kati ya sente soki oprogramme yango, biloko nyonso ezali na kati, badrum, bagitare électrique, malamu tokoki kotika mpe yango ezobebisa lokolo na biso. Nde yango tosengi kaka bolimbisi papa. Yo ozali tata na biso, malgré nyonso eleki papa, limbisaka ya biso, tokozongela su bamozoba wana lisusu te. Nasisi boye nakoma tata wana biso. Mpo na remarque nde président asi alobi, nabanzi papa osolandi yango. Likambo esalamaka toujours ntango makelele ebimaki na bainstrument électrique, nde oyebisaki biso, obengaka biso na Nkamba mpe otindaki biso totambola. Tokendaki Bakongo, tosensibilizaki bato nyonso kuna na oyo elekaki. Nzambe, rapport oyo ozwaki yango, nabanzi likambo ezali mpasi. Tolobaki quand même na bayembi, surtout na biso tozoyemba vocal, tolobaki yango mingi ke bozokota instrument, tozobosana identité na biso. Mpo na gaki papa, ndenge olobaki, toyebisaki ke non, papa alobi ke non, totika bainstrument électrique, tozonga na siège ndenge biso tozobeta. Bino gaki, papa alobi ke non, bozonga kaka na accordéon sans instrument mosusu, parce que na kati ya synthé wana ezalaka programme na drum na kati, saxo, makambo nyonso. Alors ezoyebana te ezali ggki, ezali gaki. Yango wana papa tosengi bolimbisi mpe yo moko obongisa na mayema tikali. Nakoma Tata, Molimo Santu. Amen. mpe Tata Molimo Santu. Biso na Kora Yelusalemi toza na témoignage mpo na ntina ya makambo oyo outi kolobela biso na esika oyo. Ntango papa Diangenda Kuntima papa azalaki na biso elongo, tobandaki koyemba Kora Yelusalemi mbala na mbala awa na centre, bapesaki biso mokolo. Mokolo mosusu tobandaki koyemba, ntango toza koyemba bana babandi koningana awa kaka na esika oyo tozali awa kaka esika mpe ofandisi biso bana babandi koningana na esengo wana bazalaki nango baza koyemba baza koyemba tomoni papa abimi papa azokengela biso na rido awa biso tozosepela kaka tozomona kaka esengo bana bazoyemba bazoningana ntango papa abimi togangi papa oye oye papa abimi atomboki alobi kata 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 alingi koyoka nyonso boza koloba wana te tobandaki kolela bana babandi kolela alobi nakotumba bino soki bokokontinue lisusu na biloko wana bino bozali choral mare bato bokolakisa na bato na ayebisi bino bobakisa makambo ya koningana mpe ya kobina nalingi komona yango lisusu te ata mokolo moko namona yango lisusu te tosengaka bolimbisi yango tobenda matoi na kora yelusalemi tozongelela lisusu eloko wana te mpo ete bana balelaki papa alobi soki bomeki mokolo mosusu na kokomplike bino papa dirigeant mpe toza na yako kokomplete maloba mosusu na nkombo ya tata mwana mosantu papa likambo ya makasi ya kokomplete eza te nazobakisa kaka na témoignage ezalaka boye tobanda koyemba awa bana bazalaka koningana mwa nani ezwaka mwa nani mwa nzembo ezwaka esengo bana bazoningana papa diangenda aodonke aodonke biso awa nzoka na chambre azalaka asiliki papa donc asiliki kaka na ndenge moko ya makasi ela asiliki ayaka boye abimilaka boye eh, ndeko na biso mosu wana yakenda mokoto papa eme ye nde moto abanda koyembisa na ye nlongi na bana tozalaka bana baza kobouge bana baza baza kobouge dere kaka papa komi agangaka boye papa alobi soki bosakani na kokomplike kaka biso mama bibi abima kaka boye akoloba papa ba, ah, papa kutu miso atalaka mama bibi alali kuna moto akambo azalaka na nsima boye e moto akambo abaluki aya kaka boye papa miso atalaka ye kaka moto akambo kutu nasela azongelaka boye azolela ti koko mikala azalaka na ndako abimi ere abimi alobi abondeli papa te bana papa alobi biloko bana bazosala bango te bana yelusalemi te babakosala makambo boye pamba te exemple ebandi bana ebandi kaka etamboli partout tobondeli papa tellement kolela elekaka mingi ti atelemi ye moko ayaka basusu abondela biso asekisi biso nde likambo wana ezalaka makasi nde mwa témoignage tosali papa nakoma tata mwana mpe mosanta Molimo Santo, papa biso na cadre ya chorale interieska tozali koveye makasi mpona likambo wana solo banzembo na biso toyembaka na originalité lokola oyebisi biso tokoveye makasi mpo ete likambo wana ekota kati na biso te epuis ya mibale nazali mpe chef de division oyo atalaka bamouvement na kati ya ville ya kinshasa tozali komeka koveye likambo wana na nzela ya papa représentant Pamba te mikolo milekaki toye kozwa ba remarque mosusu, bana na biso mingi oyo bazo koyekola na INA, soki basilisi na INA bazali koyemba kitoko, bakomi kobenga bango na bisika mosusu mpo ete bakende kobetaka musique na ba groupe non kimbanguiste. Nakanisi toye ko remarquer deux personnes, tozwaki ba rapport na bango, topesaki rapport ya papa représentant, bazalaki eh, convoqué na niveau ya représentation provinciale. Bana wana lokola basengaki bolimbisi, bazwaki ba lettre ya blame, po soki bazongeli lisusu bakozwa etumbu. Yango lola biso ba responsable ya mouvement nionso tozali awa to veiller na bayembi na biso mingi bazali kosilisa na INA, soki ba inviter bango na ba groupe non kimbanguiste, peut-être ba groupe de reveil, ba, ba, ba groupe mosusu bazona bazokenda kobetaka kuna. Yango wana papa meme likambo ya gaki tozali koveiller makasi po ete ba rythme wana ba système mosusu eza kokota na kati na ba rythme musical ekokosila eloko wana nazosenga yo papa opesa ngai makasi opesa ngai bwanya opesa ngai mayele opesa ngai nyonso oyo esengeli mpo ete mosala mwa yo oyo opesi ngai na kati ya ville ya Kinshasa mpo na likambo etali ba mouvement ekende liboso na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu molimo santu nzambe na biso topesi merci ndenge obengisi biso awa pamba te likambo oyo ya koyemba c'est vrai yango eza kopesa mobulu mingi na bajeune na bamama na kati na libongo. Baremarque oyo osali papa ezali mpenza fonde. Biso nyonso tozali touche na baremarque wana. Ndenge toza koloba awa, toza kosenga nde bolimbisi papa, pamba te esika mosusu mpe tokokende te. Tokosala makasi mpo tomeka koredresse lisusu etamboli ya banzembo. Tosimbaka originalité ya banzembo ndenge yango ezali, pamba te ndenge papa alobaka na biso mokolo mosusu ke banzembo oyo oyembaka, il suffit olongola kaka note moko ndenge bazwilaki yango, ale baangelo bakende bango bamoni ke oyo ekomi eloko mosusu eza ya bango te, mpo ndenge bapeselaki nzembo wana bino bobakisi oyo ya bino, ale bango bakende bango. Donc yango wana papa tosengi bolimbisi, tozali kaka bana ndenge tolobi, toyoka na biso banso ndenge toza baresponsable ya koyembisa, ya koencadre baninga na bagroupe mpona koyemba. Tosala Nzambe yo osunga biso mpo ete moye tokoloba ekota na mitema na biso banso, tosalela yango, pamba te soki yo Nzambe osepeli, biso tozwi mapamboli, me soki osiliki, mpasi eye epa na biso. Nasilisi na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu, amen. Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, ngai naza responsable na chorale centrale angolaise. Esolo Nzambe na ngai, likambo lobi na ntongo ntango obimaki, ntango toyembi banzembo awa, mpe na suka ntango oyebisi biso ete oza na remarque okosala, makanisi na ngai mpe ekendaki mosika. Nayeba ete Nzambe asepeli, kasi na suka alobi remarque ezali. Ntango nabimaki, makanisi na ngai ekendaki mosika. Ya solo Nzambe na biso, oyo remarque osali ezali ya solo. Chorale moko te ezala biso ndenge toyei kofukama, biso nyonso toza concerne po ete koningana kati na chorale tokosalaka yango. Mai manso oyo yo osili kosala remarque, groupe moko te ezangi kosala yango. Yango papa, ye kofukama epai na yo Nzambe na biso, po ete yo okokolimbisa biso, po ete soki yo omoni mabe yango nde oyebisi biso, po ete tokoka kozwa nzela ya kitoko. Yango mosusu akoki kozala te oyo akoki kobikisa biso soki yo Nzambe yo olimbisi biso te. Yango tosengi Nzambe na biso, limbisa biso, opesa biso nde makasi po ete biso mpe message oyo yo opesi toyeba kotransmettre na bana, po ete bana bazala matoi ya koyoka, biso banso tolanda ndenge oza kosenga. Nzambe na biso, na kosenga bolimbisi, likambo oyo nakanisi ezali un peu général. Mpo na nini ezala mokolo moyenga ndenge totambolaka, soki totali biso banso ezala na défilé etamboli ekozalaka mwa pasi. Yango wana soki mpe bandeko ndenge ezalaki na ntango na kala, bandeko na biso ba pied gauche ete bazwi responsabilité na bango mpona kopekisaka biso ntango mosusu na mamilongo ndenge tokotambolaka, Nzambe nakanisi ekozala mwa malamu ete basusu bakokanisa te na koningana na kosala ndenge na ndenge kotambola mabe eza esengo, Nzambe aza kosepela, nzoka nde toza kobungaka. Yango Nzambe na biso, soki bandeko bazwi mpenza likanisi wana ete basurveyaka ata biso na banzela tokende na milongo ndenge toza kotambola, ekozala susu eloko moko malamu po ete moto na moto oyeba ete natamboli malamu to natamboli mabe. Sino Nzambe na ngai, nasengi pardon na oyo etali chorale centrale angolaise ndenge bambuta na ngai mpe mosusu basengi na nkombo na Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa président provincial ya bajeune, manso ezali koloba na esika oyo bato mingi bazala na base ya kokotisa yango ezali biso bajeune. Soki otali ata dirigeant mama bango lokola bakomi na bango bamama, eyembeli na bango ata defile na bango na molongo, okomona pena ya limemia nyonso mpe na kimia. Kasi biso bajeune kino na baparoisse na biso, ntango mosusu mbonda ezali kobeta nango malamu, me badefile mosusu kokanisa bazali koyekola yango soki bisika nini. Donc na bastructure nyonso na baniveau nyonso, biso bajeune bato tozali kokotisa mobulu makasi kati na esika oyo. Esepelisaki biso mingi na conseil provincial tozalaki nango, ct ezalaki mingi na administration mpe na evangelisation, mpe lingomba na niveau ya ville ya Kinshasa etelemelaki mingi makambo nyonso to wana. Nde papa, na nkombo ya bajeune nyonso, tokoveye likambo oyo ezala na baprésident na bacommune, ezala na baparoisse na biso, kobanda na etamboli na defile, kobanda na eyembeli, mpo likambo yango ezonga lisusu te. Nde papa, tosengi bolimbisi na bajeune mingi oyo bazali à la base ya kokotisa likambo oyo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, amen. Merci papa nde opesi biso parole. Ngai nazali responsable na chorale ya Fareki. Ba remarque nyonso osali biso toetudie, tomoni mpe epai na biso te mokie mokie ekomi kokota. Esengeli te na biso surtout bana ya Fareki ekoka kosalema bongo. Yango tondimi tokoluka tosala effort ya kobongisa mpo ete manso makokisama ndenge yo ozali kosengela biso. Nde na ntina na yango tosengi bolimbisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso liboso, nasengi merci ndenge nakutamaki na rencontre oyo obengisaki ba responsable nyonso na niveau ya généraux mpe nationaux mpe province. Ba remarque oyo papa osaleli epai na biso nyonso ezosalama mingi, yango nalingi kosenga na ba généraux nyonso bazali awa, likambo oyo bobetela mpe sete makasi na kati ya Angola, surtout Fliki Brosquette, Faki Brosquette, botalela biso likambo wana. Kobina eza makasi na kati ya eglise na bibembe na bamariage, botalela biso makambo wana. Après bamodification ya banzembo, biso badirigeant ezali ebele. Papa directeur général, talela biso, bobosana biso te. Pourquoi toza mosika? Soki bobosani biso ezali mpasi. Eglise na biso ezali universelle, bobosana biso te. Yango nazalaki nango na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Nazali responsable ya la jeunesse, naza deuxième vice-président général. Papa, ya solo remarque oyo osili kopesa biso ezali biso la jeunesse oyo yo otielaka motema. Papa, yo opesaki mokumba na la jeunesse mpo ete mokili mobimba ekoka kolanda ndenge ezaleli na yo ezali. Ya solo, na ntango tozalaki bana moke, ntango papa Nkumu Longo, papa Diangienda Kuntima, meme soki defile ya pamba oyo soki ke ozali koningana makasi, okomona papa akobenga mpe akolobelaka ete ya solo bana na ngai, biso totambolaka na fierté nyonso tu, kasi koningana makasi ezala te. Soki otali mpona ndenge tobandi kobongola banzembo, papa, ya solo ezali kosala mpasi, pamba te yo olobi ete identité ya kimbanguisme esengeli echange te. Me biso tobandi komona ete malamu tokopie bato ya libanda nde ezali malamu. Biso na biso na kati ya ba responsabilité opesi biso na ba mouvement, yo otiaki biso esika moko, kasi lokola tozalaka na ngonga ya kovanda esika moko te mpo na koyekola etamboli malamu to eza ya mabe mpo tokoka kosembola yango na boyokani, ezali kopesa mpasi. Tokomi kotalana kaka ata mabe ezali kokola, moyen tokoka kozala esika moko mpo ete totelemela yango ezali te. Zongisa biso esika moko papa, tia biso na se ya makolo na yo ndenge yo okosepelaka, mpo ete totambola ndenge liloba na yo ezali kotinda biso. Oyo nazalaki na yango nasuki boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. En tant que responsable ya Rateki, papa, nayoki basite biso mpe awa ya solo remarque wana mpe biso toza donc tozosoutenir yango, pamba te biloko nyonso bakreaka wana elekaka na etando like wana oyo ya Rateki. Yango tosengi mbala oyo na baresponsable nyonso ya banzembo bazali awa, parce que biloko nyonso bazocreye na bandako na bango, bazoya kaka bayebi kino facilité ezali na Rateki ekoleka. Nasengi parti ya lelo bango nyonso baza wana bazoyoka biso, oyo nyonso elekaka wana bafomataka bandako wana ekoleka lisusu te. Oyo balingi baza baprojet ya kocreye banzembo bandako na bango ekoleka lisusu te papa. Ya so pamba te média eza quatrième pouvoir, média nde eza na pouvoir to na puissance ya koimpose culture. Media nde ekolakisa identité église kimbanguiste. Soki media ezodiffuse n'importe quoi, en tout cas yango nde bato nyonso ya mokili bakokopie yango. Tosengi une fois bolimbisi papa, olimbisa biso, pamba te bazo kosite biso mingi mpe bazocreye. Ntango télévision ezalaka te, baza kocreye pambapamba te. Depuis omoni télévision ebimi, motu tout akomi koinitie mwa nzembo na ye, acreye orchestre na ye, acreye mwa groupe, mwa ggki na ye, acreye symphonie na ye, mpo ayebi ke facilité ezali na rateliki ekoleka. Donc tolebi na biso, heureusement osengisi biso awa, bango mpongo mpe baza wana, ekoleka lisusu te papa. Yango nde azali nango na kobongisa babuta kama tata mobisa. Mona tata mwa mpe molimo santu na mao matali ratelki. Ya solo, ratelki ezali na bambeba mingi. Papa Simokimba Mokenga na Nzambe ya biso, directeur général awuti koya esika oyo, otie ye sikoyo. Ngai nasepeli ke makambo oyo ntango eza kolobama, ye azali, pamba te mitu nde esalaka likambo. Soki likambo ewuti na likolo, ekiti na biso, toza na se, ata oboyi koyoka, bitumba ebandi. Donc tosepeli mingi ke likambo wana eza kolobama, ye azali. Oyo nyonso elekaka na rateliki ya kala ekoleka lisusu te. Ggq oyo ezali na électrique, elobemi awa malamu, ekoleka lisusu te. Ya biloko oyo nyonso ezali kabila ezosala bisalasala, ekoleka lisusu te. Botondi oyo botondi na kosenga na bambuta nyonso oyo tozali awa. Ya solo, ndenge makambo oyo bateyi biso lelo, Nzambe azali dictateur, Nzambe azali démocrate. Biso nyonso toyebi ete yo ozali Nzambe ya biso. Okoki kozala meme te ke opesa biso maloba ke moko na moko aloba, pamba te yo nde osala biso. Ezali occasion opesi biso po ete vraiment tosenga bolimbisi. Bato oyo bazalaka na baprovince bayebisaka biso, biso bato ya Kisasa boza teti. Ata ozoloba na papasi moko mbango, soit otelemi, soit ovandi, aza ndeko na bino te, aza tata na bino te, aza Nzambe. Nzambe balobaka na ye boye te lokola camarade na yo. Yango wana occasion oyo opesi biso, opesi biso remarque, nakanisa eza occasion po ete biso nyonso tolongo na bakiti wana, tokokani na ye te. Bible aza koyebisa biso ete soki Nzambe asepeli, biso tozwi mapamboli. Mais sika boye, maloba oyo olobi awa, olobi clairement kosepeli te. E bato mpe oyo nyonso baza kobenga na Nkamba balobi basepeli te. Yango wana oyebisi biso awa, banganga Nzambe minene bazali awa, bambuta na biso mingi bazali awa, basi babanza likambo oyo Nzambe basalelaki na futur te, Nzambe basalelaki na présent et maintenant. Je pense que likambo oyo papa alobi awa eza likambo ya remarque pamba te. Tokoki kozwela yango bututu mpe asepeli te, elingi koloba soki asepeli te, tokozwa mapamboli te. Yango wana na humblement na kosenga ete tata représentant oyo azali modérateur ya cérémonie oyo akanisa kozwa précaution. Bakiti wana nyonso tobwaka yango kuna, tofukama. Ye kaka akokopesa capacité mpo ete bachoriste, bamusicien batosa, parce que ntango mosusu papa eza nango faute ya batambusi te, mais bana oyo bazotambusa mitu makasi, okomona bakosala likambo ndenge papa Dede awuti koloba awa. Bakosala mwa enregistrement na bango, okomona bayebisi ata président na bango te, bayebisi ata responsable provincial na bango te. Bakoya na ratelki mbongo, papa okoya apesi mwa 50 $, mwa 20 $, asali cope, okomona eleki. Yango wana likambo wana papa tokotelemela yango po ete biso nyonso tokufa na masumu ya bato mosusu te. Donc yango wana alingaki nabakisa na maoyo directeur général auti koloba na kuma tata mapele mosala. Merci papa na ndenge opesi biso maloba mpona koloba. Biso toza bascout, biso bascout toza banyama ya zamba. Batotem na biso ezalaka ya zamba. Tosalaka baje, koyemba, kosala animation na zamba. Lelo papa, ndenge oyebisi baremarque oyo opesi na bachorale, biso tosalaka animation. Animation na biso ezalaka ya koningisa nzoto na ndenge ya koyemba banzembo mosusu, neti banzembo ndenge osengaka Johnny Wayokele mwana, oyembaka ozo koningisa lipeka. Papa, oyebi te soki eza mabe, totika, tosengi ke olimbisa biso. Soki ezali mabe papa, olimbisa biso. Soki ezali ke ndenge ya baje oyo ewuta banda ebandeli. Ndenge oyebeli yango, ndenge outaka nango likolo, okitaka nango na se, nyonso ezali mokano na yo papa. Nde yango eloko tobimeli liboso mpona koya koloba na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Molimo Santu, ngai nazali président provincial ya Gaki. Papa, remarque oyo osaleli biso na mokolo ya lelo, tozongisi yambo matondi, pamba te Gaki etangami mpe awa ezali parmi bagroupe instrumentaux oyo ezali koevolue na kati ya eglise. Solo mpenza room na Gaki ezalaki utilise, kasi na mokolo ya lelo totelemeli likambo yango wuta mbela ewutaki epai na yo moko mokonzi, et surtout kuna na Nkamba mpe Gaki ezali chaque fois soki oyebisi bango likambo bakobengaka biso. Biso mpe awa toyebisaki baoyo bakobetaka instrument ete ntango tozali koyemba, drum ekoki kozala lisusu programme na kati ya synthé te. Soki tokoutilisaka synthé, pamba te ezali na famille ya accordéon, acquisition ya accordéon na mokolo ya lelo vraiment ezosemble biso un peu difficile. Eza instrument moko tozali komona lisusu mpenza te. Nde lelo tozali koutilize synthé, kasi topekisi mpenza drum ekoka kozala programme te na kati ya synthétiseur, mpe ebeteli ezala adapte lolenge yango ezali na kati ya principe méthode na kati ya lingomba. Nde esika oyo fai ezali lisusu moke papa, tokokontinue kolobela yango po ete emonana lisusu te. Tosengi bolimbisi na oyo nyonso ezali komona remarque meme epai na yo moko mpe bambuta na biso bazali na biso elongo awa. Tozwi charge wana mpona kokontinue kotelemela likambo yango po ete emonana lisusu te, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Molimo Santu, papa, merci ndenge autorise ngai mpo ete naloba liboso na yo. Nazali ekelamu na yo, moto pamba, kasi eloko nasengi, naza na responsabilité ata moko te, mais lokola mondimi na yo, ngai nazosenga bolimbisi mpe naza koevolue na maloba ya groupe ya Yelusalemi, chorale Yelusalemi na Ratelki. Ezali nde kanda papa, ezali remarque te, mpo ndenge bango balobi ke esika tozali nde esika papa Mfumu Alongo Diangenda Kuntima abimaka na kanda, moto moko akokaki kotelema liboso na ye te. Bato oyo bango batangi bazalaki capable ya kotelema liboso ya papa, basengi ye ayoki, kasi bakokaki te, bazongaki nsima kaka esika yango. Atako okobombamaka, biso tosi tondimi yo, tosi tososoli yo. Lelo oye kotelema kaka esika oyo otelemaka, oyokaka kanda, olobi lisusu ete nasepeli te. Lelo mpe eza dimanche papa, okonvokaka bareunion dimanche te. Ndenge nini tobimi na eglise, osengi kaka bamuta muntu ya bagroupe, ya bachorale, ya baassociation, oloba olali na likambo wana te? Nde kolakisa ke kanda na yo ezalaki na degre ya makasi papa, ndenge olobaki ete olingaki kotumba baoyo bazalaka liboso na yo mokolo wana ntango ozalaki na nkombo papa Diangenda. Yango nde olinga osalela biso, kasi na mawa na yo ofongoli biso motema, olobi nalimbisi bango, to akompagne yo na mosala. Ndenge osi opesi biso nkombo ke toza bilombe, tokoakompagne yo. Merci papa, nde merci nalobi mpo na bolimbisi wana ondimi tosenga yo. Kasi eloko nazosenga yo papa, na cadre ya sécurité, ndenge omoni bana na yo nyonso tozosala sécurité, tokoti na bitumba, ntango mosusu babouton ekokatana, bilamba ya pembe neti ya basurveillant wana ekosimba batashe na mosala oyo ya maloba oyo ozoloba awa papa. Po ntango nyonso bana na yo ya sécurité bazotelema, mama kobina te, bafingamaka, babetamaka, batiolamaka, mpasi ezali na mosala ya sécurité. Yango nde papa, bolimbisi oyo tozosenga awa, limbisa mpe mayema kosalema nsima na biso, mpo tozali kosatendre ke nzoto oyo toza na yango eza na limite, na limite te. Nalingi nasukisa papa na harmonie. Papa alobi awa na service ya sécurité, na profite kolobela yango. Ndenge nasalaka mpe mosala ya leta, tozalaka na eloko tosengi conseil de sécurité. Yo nde président ya conseil de sécurité, baservice de sécurité papa, tokomi départage. Soki surveillant azosala mosala ya sécurité, c'est comme si ezoconcerne SPC te. Soki SPC azosala mosala ya sécurité, c'est comme si ezoconcerne protocole te. Oyo protocole azosala, c'est comme si ezo concerne scout te. Moko asali, mosusu agangi, afingi, atioli, omoni bokabwani ekoti kobendana. Sangisa biso, opesa biso bomoko oyo ya soki moko atelemi, tomoni surveillant atelemi, biso nyonso bato ya securite totelemi nsima na ye mpo ete tosala mosala oyo ezali ya yo. Nde eloko wana papa, na kati na biso ba jeune, na misala nyonso opesi biso, toza nano ya kokabwana makasi na niveau wana. Mais soki securite tozongi na bomoko, bakorale wana bakoleka biso makasi te, bakoteya bango, mais biso mpe tokolandela mosala na yo ekotelema. Mbala ya nsima, rapport oyo okomona na banganga ou bien oyo okomona na miso na yo moko, papa, ekopesa esengo. Limbisanga soki nalimbi liboso na yo, papa, mpo nakoki na ngai te, kasi eloko nasengi nde bolimbisi kanda na yo wana, papa. Pardon, fongola biso kaka motema mpo ete biso mpe tokobika ata nsima mawa na yo. Nakoma tata. Molimo Santu, papa, olimbisa biso. Remarque osali ezali fonde. Moto moko akoki kowangana azali te. Biso banso tofukama, elingi koloba ete epesi ye mpasi. Biso bana, mosala na biso bobele kosenga bolimbisi. Makambo yo olobi, papa, ezali bongo, ezali koyokisa lingomba na yo soni. Nde sungaka biso ndenge wana. Soki omoni remarque, kolala na yango lisusu te, loba na biso mpo toyeba mbala moko ke ezali mabe. Oyo olobi, ezala na miziki, ezala na koyemba mpe koyembisa, na badirigeant mosusu toloba na bango, meme na conseil, na réunion moko to séminaire moko tosalaki ya censure, meme badirigeant mosusu na baconcert baza koexagere yango, mpe parfois ezokomonana comme si ezali malamu, badefile mpe. Me lokola Ratelki azwi mokano ete mbala akolekisa yango lisusu te, tosepeli mingi. Soki makambo nyonso ezoleka na nzela ya lingomba, ete lingomba azali koveye, nakanisi bozoba nyonso wana ekozala te. Me bazosala makambo na bango na ndenge na bango. Nakanisi biso nyonso lelo tozali conscient ete tozongisa pouvoir na lingomba. Soki likambo elingi esalama, lingomba ko akoyeba na ndenge mibeko ya lingomba ayebeli yango. Me ntango makambo ezosalema, lingomba ayebi te, mbala moko eleki na televizio, eleki kuna, yango nde tozozala na retard ya makambo, mpe makambo ebebi, masumu na botutu nyonso ezoyela biso. Donc ezopesa biso makasi, papa, mpo tosalaki seminaire ya censure ete banzembo nyonso, biloko nyonso wana elekaka na censure. Tozwaki moko moko na chaque groupe to na chaque chorale. Toyebi ete nzembo ewutaka na Nzambe ezalaka boye, oyo ewutaka na Nzambe te toyebi mpe ndenge na yango. Oyo ya Nzambe ekoki kocontredire Bible te, ekoki kocontredire maloba na yo te. Il faut ezala na logique. Et puis ntango bazoyemba, faut koyoka suki ya moto ezotelema, mosusu suki ya moto ezotelema te, kaka ndenge wana. Parfois logique eza te, enchaînement ezali te. Donc soki censure esali mosala na yango, desordre nyonso wana ekozala te. Yango bandeko nyonso tozali awa, tozali batémoin, tomoni remarque papa asali biso, nde epesi biso makasi ete na mikolo ezolanda, meme ata lobilobi kuna, toya kopresente baye baponamaki na ekipe ya censure mpo balandelaka makambo oyo. Papa abeta lisusu mabaku te. Rateleki ndenge ogarantir, papa, garantir biso nyonso kolekisa eloko te oyo elongobani te na mibeko ya lingomba. Yango papa, tozali kaka bana. Moko akoki kobeta tolo te ete epai na ye kuna sembo ezali. Meme bapied gauche, meme na defile mpe babinaka, bato ebele bazosala bango baremarke. Bango bato bakoki kosurveille biso, kopekisa biso, bamosusu bango nyonso te, me bamosusu meme babina. Donc biso nyonso, olimbisa biso, tokozongela yango lisusu te. Lokola obengi biso nyonso mitu, tozali ya bagénéraux, banationaux, baprovinciaux, bango nde bakoconvoke bacommunaux, basectionnaire, bayebisa bango mpe bazwa soki cd oyo, soki nini tokobenga, babenga bango, batia yango bango moko, balanda ndenge maloba na yo elobami. Mpo ebele baza na tembe na lingomba. Soki yo olobi, ntango toke koloba, image na yo eza te, bakotia tembe ke papa te moto alobi. Bamona, bayeba ke papa asepeli te. Ya papa alobaka ete soki Nzambe asepeli, biso tozwi mapamboli. Bosiko, soki Nzambe asepeli te, biso tozwi nini? Libabe. Na ntango tozozela bosepeli, libabe ekoka koyela biso likolo ya moto moko to mibale, tokoki kolinga te yango. Papa, toyoki remarke, ekoti biso na motema, tondimi yango ete tosali mabe, tomikitisi liboso na yo, olimbisa biso, olimbisa biso, olimbisa biso. Tokozongela yango lisusu te. Moko na moko esika ezali bokonzi na ye, akoka kosalela yango mpo ordre ezala, kimia ekoka kozala. Nde tosengi bolimbisi, papa. Olimbisa biso mbala 77 na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen.